bamaye. Tango ba yuda ba utaki obombo, bazalaki koyoka liloba lya Nzambe na posa enene. Nabokebi, tola na ndeko motangi. Liloba lya Nzambe lokola likomami buku ya Nehemia. Wetene ya mwambe, molongo mwayambo tino moye mwalelei. Bakisa molongo mwayitano tino moye mwamotoba. Bakisa lisusu molongo mwamwambe tino moye mwazomi. Osanza ya sambo, mokolo mwayambo. Bato baso basangani esika yoko. Oboso bwa ezibeli ya mai. Basengi Esra, motei wa mopeko, aya na buku ya mopeko mwa Moze, eye mokonzi Nzambe apesa ki ba Israel. Motei mwa mopeko Esra, ayei na buku ya mopeko olisanga, omiso mababali na basi nampe bilenge bakomi na mayele. Ezalaki omokolo mwayambo mwa sanza ya sambo. Esra atali esibeli ya mayi mpe atangi buku uto tongo te midi. Omiso mababali na basi nampe bilenge bakomi na mayele. Baso bazalaki kotia matoyi na maluba mabuku ya mobeko. Esra, motei wa mobeko, ateleme likolo ya libaya linene batielaki ye. Baso bazalaki komono ye malamu. Tango afungoli buku, bato baso batelemi. Na sima, Esra akumisi mokonzi Nzambe uta bonene. Bato baso batomboli maboko mpe balobi: amen, amen. Basunami mpe bakumbameli Nzambe bilongi onse. Esra atangi eteni ya buku ya mobeko mwa Nzambe, balevi babongoli yango olokotala bango mpe balimboli maloba mana. Bongo bato baso bayoki ntina ya mango. Na sima, moyangeli Nehemia na Esra oyo azalaki nganga Nzambe mpe motei wa mobeko balimboleli bato balobi: lelo ezali mokolo mosantu mwa mokonzi Nzambe wa bino. Boyoka mawa te, bolela mpe te, mpo baso balelaki awa bayokaki maloba ya mobeko mwa Nzambe. Mpe Esra alobi na bango: bokende kolia malamu, bomele vino sukali, bokabela mpe bato baye balambaki te, mpo mokolo moye mozali mokolo mosantu, mokolo mwa Nzambe. Boyoka mawa te, kasi bosepela. Esengo ya Nzambe ekolebisa bino. Bandeko, liloba ya Nzambe wana. Aloba mayo mabosolo mo.
saka bomoi maloba ma mokonzi mazali maloba masolo mazali maloba masolo maloba mayo mabosolo mokonzi makopesa ka bomoi mitindo mia nzambe mizali sema mikoyo kisaka esengo bitinda bya mokonzi bizali polele bizali mwinda mpoya biso maloba mayo mabosolo mokonzi makopesa kubanga nzambe kimalamu sika wame obileko biso yitina bya mokonzi bizali Yawande Ecclesia. Moko moko tomi pesa po ya bolamu bwa Ecclesia mobimba. Naboke bilisusu tola na ndeko motangi. Mokanda mwayambo mwa Santo Polo ona ba Kristu ba Korinti. Oyeteni ya zomi na ibale kobanda molongo mwa zomi na ibale kino tukwisa to nde totangi boye. Bandeko, solo, nzoto ezali seyoko. Ata ekabwani binama binama, binama biso bizali mingi, kasi bisangani nzoto seyoko. O Kristu, ezali sebongo. Biso banso, bayuda, bato babikolo bisusu, Baumbu na basomi, tokomi nzoto seyoko, obatisimo, na nguya ya elimo se moko, banso, totondi na elimo se moko. Sebongo, nzoto ezali bobele na enama yoko te, ezali na binama mingi. Atalo boko lolobi, Ngai nazali loboko te yango wana nasali nazali eteni ya nzoto te lokola lokolo lozali na enama ya nzoto te atali toi lolobi ngai nazali liso te yango wana nazali eteni ya nzoto te litoi lizali enama ya nzoto te Soko nzoto mobimba ezalaki bobele liso. Boni boni tokoyoka maloba. Soko nzoto mobimba ezalaki bobele litoi. Boni boni tokoyoka solo. Nzoka nde nzambe ati binama nzoto enama yoko yoko esika ya yango lokola ye moko alingaki.
soko nzoto mobimba ezalaki na enama se yoko wapi nzoto nzokande binama bizali mingi nzoto se yoko liso likoki koloba na loboko tete na sengeli na yote motope mokoki koloba na makolo tete na sengeli na binote. Na bakisi ata binama biye bimononi bitau bikoki kozanga te binama biye bizangi lokumu miso mabato bokopesa ka byango lokumu lonene binama biye bizali koyokisa moto soni tokopesa ka byango limemia mingi binama biye bizali na lokumu bisengeli na limemi alina te nzambe akeli nzoto boye binama bizangi lokumu apesi byango lokumu lonene po ete biteni bikabwani te kasi bisalisana na motema moko soko enama yoko eyoki mpasi binama biso bikomi mpe na mpasi soko enama yoko ezwi lokumu binama biso bizali kosepela na yango elongo bino baso bozali nzoto ya Kristo mpe moko moko wa bino azali enama ya nzoto eye nzambe ati bato basusu bazala mosala oye basala mosala o eklesia liboso bapostolo ya mibale baprofeta ya misato bateyi nsima na bango basusu bazwi nguya ya kosala makambwisi basusu ya kobikisa bato basusu ya kosalisa baninga basusu ya koyangela eklesia to ya koloba nkota eyebani te bango banso bazali nde bapostolo banso bazali nde baprofeta banso bazali nde bateyi banso bakosalaka nde makambwisi banso bakoki nde kobikisa bato banso bakolobaka nde nkota eyebani te banso bakolimbolaka nde nkota ina bandeko liloba ya nzambe wana aleluya aleluya mokonzi atini ngai nasangela babola sango elamu nayebisa baye bakangai mite bakomi basomi aleluya na monoko bwanganga nzambe mokonzi alingi aloba toyoka ye bandeko mwana wa nzambe akomi poto
Faute à bisoté, na lobe à mon nini pas, pambate, mingi à biso, tokani sagate, Biblia, esika li lobalanzabe li komami, ezali kaka buku, li lobalanzabe, ezali kaka mayeba komi. Donc, na landa te, et comme ça, il y a un autre Nanzela Wana, c'est normal que tous à la penza na courage et à ko kangamana li lobale en zambete. Tous à la yango malamute. Kasi, nangambo moussous, na mouto ya ebi, nti na penza ya li lobale en zambé. Li lobale en zambé, zali nin. Donc, le bakou tout est que l'iloba yanzambe ezali nini, l'iloba yanzambe ezali nani, nde bisika, baye baebi, to baye bakoyeba, bakoyeba ntina ya l'iloba yanzambe. L'iloba yanzambe, nakati ya l'iloba yanzambe, esengeli biso banso, to monaka Yesu Kristo, yemei. Azali koloba na biso abombani na kati ya buku oyo to bengi Biblia azali na kati kuna atako tozali ko mono ba lokasa atako tozali ko mono ba buku ya ba couleur ya ndenge na ndenge soki ezali liloba ya Nzambe esengeli tomi tiaka na makanisi que Jésus Christ mutu azali na kati kuna yende azali koloba na ngai soki tozali na yango soki toyebi yango soki tokangami na likanisili na nde toko sembola ndenge ya biso ya koyoka pe kosalela pe kosakola kosangela liloba ya Nzambe mpamba te na koyeba te lelo ezali nde Yesu Kristo bamba mususu to bosalaka tolobaka liloba ya Nzambe wana kasi bobo mesano to koloba to ndimi yango to tozungisaka ndenge tozungisaka mais na kati est-ce que to monaka Nzambe est-ce que to monaka Yesu Kristo na mokolo ya lelo na lingito zongi la peto beta sete na likamolina. Je me rappelle qu'à la minute, ndengo biso moko azali na kati awa azali na biso a zalaki na esengo mpamba te a yaki kokutana mpe koyeba ntina ya bilembo tosalaka soki tolobi tolingi totanga sangwelamu totiaka kuruze na après eske biso nyoso toyebi tina na yango si toloba yango na ndako ya Nzambe soki awa te alors na Sainte Mère et Sainte Michael et puis mingi ya biso na catéchèse normalement toyebaki balakisaki biso. Il faut natia na mutu na ngai que Nzambe asunga ngai pote na koka ko comprendre oyo Nzambe aligi ko yebisa ngai. Alors na sali kuruze na comprendre na bomba pe na yeba après na monoko na sa nini na sakola etika pona ngai mokote na kende ko sakola yango e pa ya bandeko mpamba te mingi ya bandeko wa biso na biso moko pe mutu na mutu na niveau na ye tozaira makambo maeto yebi na ilo te
esenge itoye bamango mokola mokola malem malembe nde tokoya koyeba Yesu Kristu ya solo azali nani po ya biso. Après tokotia lisusu na motema pote to bomba to to salela to bomba na motema kasi pote motema wabiso motema wabiso moko wa kozala capable ya kosalela ya kozwa ba decision oyo ekouta epa ya nzambe oyo ekouta epa ya liloba ya nzambe lieto yokaka Yesu Kristu akoloba na biso ezali kaka oyo totangi te tosuka na wana te kasi totia na makanisi mabiso na mituna mabiso na mitema mabiso ke Yesu Kristu mutu nde azali koloba na biso alobi na biso nini ya liboso yango wana lelo nani liloba ya nzambe ezali nini to ntina ya liloba ya nzambe ezali nini Yesu Kristu mutu azali koloba na biso na mokolo ya lelo akoloba na biso nini ya mibale yango wana ya motuya po ya biso na mokolo ya lelo akoyebisa biso te esengeli lokola ye biso mpe tokende kosangela sango elamu tokende kosakola sango elamu sango elamu ezali mpona kobikisa mpona kosunga bayeba yebi te bayeba bazali babola babola ya ndenge na ndenge kasi nini nakoki kosala lolenge nini ngai biso baye toye awa toye kosambela lolenge nini tokoki kosangela sango elamu tokosakola yango na ndenge nini nakosala nini po te na ndenge nazali awa nakoka kosakola sango elamu ndeko na ngai bato oyoki na litangili ya mibale nzambe apesa biso makabo moko moko wa biso azali na likabo to na makabo maye na makabo mana esengeli osala te bandeko bayo baninga bayo bakoka kobika bikisa baninga yo ozwa likabo ya kozala monganga kende sala nyonso mpote bato babika kokende to kozala monganga te mpote o banda koboma bato bapesi yo mosolo mpote bato wana bakufa eza na baminganga toyebi bango mosala na bango bapesi bango mbongo mpote baboma bakoboma na banzela ya ndenge na ndenge ba avortema bakoboma bato oyo baza ba témoin gênant mpona ba homme politique baye bazali ba témoin gênant mpona ba commerçant baye bazali ba témoin gênant mpona soki nini aza munguna boma ye na pesi yo mbongo bamingana azwa likabo nzambe apesa ye likabo lina kasi ye au lieu ke abikisa bato ye mosala na ye koboma bato mosusu bapesa bango likabo ya kokonza bamboka akokonza mboka mosala na ye au lieu akonza mboka na bolamu mboka ezali eloko mpo ya bato banso ye azwa mboka lokola ndako na ye mboka ekoma ya ye moko akoki kosala oyo nyonso alingi population he doesn't mind mawa na nzela wana likabo oyo nzambe apesa ye ekosala mosala te akosakola sango elamu te bamosusu bapesa bango likabo ya kozala bazuzi juge ou avocat ok ngai nokola nazali zuzi banome ngai soki wapi bipai nakei nakopesa raison na moto oyo akoyelanga mosolo
oyo azana raison a soki apesinga musolote na kopesa ye raison te ata ozana raison ozana to tomona kayango toyebi yango oyo mususu bapesa ye likabo ya koloba na radio na television journaliste akoloba n'importe quoi akofinga bato soki abandi kofinga okondimate mosala na ye kofinga nzoka nde bato mosusu bapimela bango mungongo mawa esengeli kutu tosala inverse nzambe akosenga na biso toyeba likabo oyo apesa biso likabo lina libetisa bato bakutie yeba likabo nzambe apesa yo likabo oyo nzambe apesa yo ezala mpo na bolamu bwa bandeko ya biso ezala mpo na kobikisa ezala lokola oyo nzambe alobi oyo yesu kristo atangi na buku ya izaya ya profeta izaya mpote nasangela babola sango elamu nasangela bato baboloko te bakobimisa bango napesa bonsomi na bato baniokwami nasakola te mobumo ye mokonzi akolakisa ngolo ya ye wana azali kobikisa wana azali kosunga wana azali kobetisama baku te biso makabo nzambe apesa biso tosalaka na yango nini soki oyebi ke osambelaka otangaka liloba ya nzambe oyokaka liloba ya nzambe esengeli osalela liloba ya nzambe olanda ndakisa ya yesu kristu otia yesu kristu na bomoi bwa yo mpo te okoka kobikisa bato na nzela ya makabo nzambe apesa yo soki likabo to makabo nzambe apesa yo bazali kobetisa mabaku na baninga alors yeba ke ndeko okosunga te nzambe akosepela na yo te sala examen de conscience landela lisusu makabo oyo nzambe apesa yo ya koyemba soki ya koyemba eske oyaka koyemba avant oya koyemba ifo babondela yo okosunga te okosakola sango elamu te okosangela sango elamu te ozali na yesu kristu te oboyi kosalela yesu kristu mpamba te oboyi koningisa oboyi kotia esengo na baninga mpo te bakoka kosambela malamu nzambe apesa yo likabo ya kozala soki protocole okosala mosala malamu te sa signifie ke liloba ya nzambe ekosala mosala na kati na yo te banda lelo soki omoni ke likabo lina lizali lya solo salela lyango na ntina te okoka kokumisa nzambe na kosepelisa bato obetisa bato mabaku te na likabo oyo nzambe apesi yo ya ofele parce que moko mosusu okosutuka nzambe abotoli yo yango nde mokolo okoyeba ntina ya likabo nzambe apesaki yo mpe okoregrete me ekokoma ekokoma kota nzambe apesa yo mayele mayele na yo ezali mpona nini mpona kokalkule lolenge nini okoki kokosa bato soki eza ndenge wana okosangela sango elamu te okosakola sango elamu te soki olingi osakola sango elamu na nzela ya mayele mayo sunga baninga na kolakisa bango nzela ya bosolo nzela ya mayele mpenza oyo bakoki kosepela na yango mpo te babika
Ozana likabo ya Bwana oko sale lango nini moko moko abiso azali na likabo to na makabo to sala évaluation qu'est-ce que nous faisons des dons que nous avons reçus de Dieu gratuitement. Ces dons-là ne devraient pas être des occasions de chute pour nos frères, pour nos sœurs. Il y en a qui souffrent parce qu'ils ne savent pas, ils ne comprennent plus ce que les autres font des dons qu'ils ont reçus. Alors, nous devenons des occasions de chute. Et pourtant, la Bible nous dit « Malheur par qui le scandale viendra. » Toi, tu es occasion de chute. Mieux vaut qu'on t'attache une meule et qu'on te jette dans la mer. Parce que tu ne gères pas bien le don gratuit que tu as reçu du Seigneur. Si le don que tu as reçu devient une occasion de chute pour toi, sache que tu n'honores pas Dieu. Tu n'es pas en train de proclamer la bonne nouvelle. Nasuka, Jésus Christ a lobi, lelo mei, maloba, mabikoma bisantu, maiboyoki, ma salemi solo. Bisope ndeye moko, esengeli lelo mei, tozongera na kosalela makabo mabiso na nzela ya bosolo na nzela ya nzambe tolanda bandakisa ya zabolote oyo azali na matoyi ya koyoka oyo azali na makasi ya kosala